Que moi je condamne bato bandimaka ba fake news wana. En tout cas, vraiment, je suis là malgré kofinga kaka, bayibaka, baliaka mbongo kaka bisika eutaka, toyebaka te. Vraiment que de toute façon Matiala Mwana azali na hôpital d'ici mpe azobima na ye mpo azonga na mosala na ye. On peut dire quoi, avant tokanga parenthèse ya makambo etali ya mama Tiala Mwana, on peut dire quoi? Lelo bato bazoluka motu ya mama Tiala Mwana. Lelo apparemment bato bazolinga liwa ya mama Tiala Mwana. Est ce que lelo soki mama Tiala Mwana atiki biso, ozomona te ke tokobungisa eloko moko? Tobungisa déjà bapapa Wemba, tobungisa baTabu Ley, lelo mpe tobungisa mama Tiala Mwana, artiste en danger. Ndeko na ngai, limbisanga moke. Lobana, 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 c'est bon, lobana. Nayebisa yo, nous tous, nous sommes des passagers. Mosuku la moka botiaka Kongo eparti, biso okufaka brusquement. Oyebisanga déjà yo okufa brusquement. Biso brusquement. Napesi mwana nga neti soki vango vraiment ke oyo anga 30 papa na bango, mama na biso Nicole ya Nzenza, Zizina, Zizina, apesi Zizina. Vraiment ke liwa, moto asupportaka yango te. Ke soki moto mobeli amoni abeli, ndeko na ngai, eza moma moko biso tute na maladi. Mais eloko ede mama Tiala Mwana, soutien azwi, soutien ezaka mbongo te. Ndenge bato babengi ye lobi, nabengi mama Chantal Safu, namoni abengaki nga mpe numéro mama Tiala Mwana abengaki. Est-ce qu'azwi appui quand même ya bacollègue na ye, bamusicien, baWerrason, baJB Mpiana, baKoffi Olomide? Lokamba. Oui. Makambo ya musicien ekotianga mingi makambo wana te. Parce que Non, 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 parce que ya monde moko sikoyo. Parce que yo obelelaka déjà baingratitude ya bamusicien. Soki olandi ntango tokoma bacadre oza nango oyo, ils sont où, ndeko na ngai? Ce n'est pas tout moment tolelaka bakonzi diaspora. Ata mosusu lelo émission moko mabangami, Lokamba. Tika na yo boye, ozala l'aise boye, tika na yo boye. Tika Lokamba, nayebi so toza na confinement, ye moko oyebi ke trois tokende 4 mois yango oyo. Il faut kozalaka ndenge fait partie, alobaka merci ke totika kosouhaiter liwa ya moninga, mpasi ya moninga oyo kaka mpo azalaki ayemelaki Kabila. Non, moto wana mpasi, souhaiter lui ba bon rétablissement, parce que ezwi ndeke tiaka koseka te. Matiala Mwana, en tout cas, parce que c'est la première artiste alobandi, artiste en danger, c'est la première artiste asoutenanga, c'est Matiala Mwana. En tout cas, Matiala Mwana, en tout cas, Nzambe apambola ye. Oyo mpe bobebana? Non, non, mo ya makambo mokili kobeba te. Kaka bino bato internet kuna batitre. Mona balakisa tiaka ko misapi au vu ya tout le monde. Non, titre otiaki wana, tanga na osepela yango te. Kebisaki yo. Non, non, titre otiaki même, il fallait atala, mais si tobongisa, mama aza très envers moi, yabe yanga papa, tolongola babiloko wana. Mema mama Liliane Avoki, mama sociale, mama Liliane Avoki, mama sociale, écoute, ya oseka. Tokoplace Tiala Mwana wapi na mboka na biso, na musique congolaise? Tiala Mwana azali monument, parce que Tiala Mwana, elle a osé. Comment elle a osé? Tiala Mwana, babenga yango nini, aye na style moko, aimpose style wana. Je crois mosusu biso toyaka banzembo ya lingala banini, me ye neti recours à l'authenticité oyo topesi par Mobutu Sese mpe à son âme, recours à l'authenticité, azalaki fier ya monoko ya mboka na ye. Elle a imposé même lelo tomona bamusicien ebele, bachanteur ebele wana na kolanda koyemba batiani, ayambaka, ayembaka kiluba. En tout cas, aza monument, c'était un monument. Voilà, c'est vraiment un monument. Merci à bandeko nyonso baotala biso. Je dis merci na Willy Musheni, le véritable code. Ah, code ya mboka ya. Code ya mboka etiaka Kongo yeyo. Ah, ye tiaka azalaka na mbala moko. Ah, Willy Musheni. Mbala moko, mbala moko. Papa, wana Nzambe apambola. Mbala moko, mbala moko. On va parler mambo ebele, mais avant tout ya na disparition ya illustre disparu, hein, Fanfan de Molokai. Nalingi, j'aimerais assez que tobeta dans lisolo ya Koffi Olomide. A José, a José. Tozo ya wana. José nanu tokenda, tosisa bango nanu, simo tokibe. Bon, tolobela a José. A José, ndenge bamoni baimage oyo, a PDG le boss Sobanuka, unique pièce, unique au monde, pièce rare, eselako mpasi. A José atambola mokili mobimba na papa Wemba. Mbondo ya Bangala, PDG Konzi Construction. Ntango batala baimage wana, baponi bafoto, PDG Konzi, mi non. Mais ndeni moto akokufa na balabala? Aza kosala na mayaza. Je n'arrive pas à comprendre. Asala na Mayaza, bazalaki ba mwa bazalaki na problème na Gérard Mayaza, je crois, ntango mosusu nde ya dossier na justice. Mais en tout cas akufi na balabala kaka na kiti wana. Bamoni soki oye na ordinateur, oye na ordinateur. Ordinateur. Oye na ordinateur na yo. Non, baimage naza nango, naza baimage. Oza na image wana te? Naza na bafoto. Nao mpe baimage wana. Y a pas problème. C'était écœurant. Envoie ces images là. Ntango babenga na 6h30, nayebisa yo, eza mawa mingi ke moto abengi ngai deka veto osika mokuta. Oyo lelo ti sikoyo vie souffrant, mais okomona ata musicien moko te etala vie Joski. Mais yo tozalaka na Oui, tozala na Joski. Tozalaka na nani na Na hôpital, non? Non, oui, na hôpital. Na Bandal, oui. Na Chetemba. Oui. Ah. Oui. Ndeko na ngai Chetemba apesi esika bamusicien balobi ke vie toya koyebela vie na biso tosika mokuta baya te. Vie Joski, c'est très nécessaire. Ntango mosusu bato bakobenga ye ba Ah oui, hein, ah oui, parce que trop de silence, il y a Joski Banda Bella, toyoka yango lisusu te. 00243. Voilà. 844 088 373. OK. Ke mama Claudine Kanza, mes condoléances, tobongisa ya na yo ke ndeko na ngai les artistes olingani te. Vie Joski na ndako abimaka su te. Azozwa visite quand même ya ba Il faut baartiste même organiser, tomoni te artiste aketala vie Joski. Même na remercier Manda Chante. Karmapa banotala papa, papa Jano Bombenga, ezanga plaisir. Même vie Joski, il mérite soutien baninga na baartiste, je crois. On peut dire aujourd'hui que Joski Kiambukuta, il est abandonné par ses collègues, par ses petits, par ses enfants et la musique. Ka bango eleka Chetemba, esika na mona bamusicien congolais bolingo ezali te. Bayeba bafranc congolais tokufa mpona kola vie Joski bango. Soki kota mbongo, bolingo nde emonanaka, je crois que mpona Kote mbongo ezali intérêt moko songolo paka omona baye 1000 personnes de musiciens. Mais yoka soki olobiyaka no oyo Clarisse mwana Fafa de Molokai oyo ekotikela ngai 1000 dollars, batisa omoni bato na sia bati anniversaire ya moto na yo. Ya nani? Kisi Nzora. Oh, joyeux anniversaire, na Kisi Nzora, vraiment bon anniversaire. Joyeux anniversaire à toi, Kisi Nzora, oui. Ya commandé pour sans danger. Vraiment que a dosé ntango babengi ngai, naye kutaka moninga kaka na biso image yango na kiti bagumbika motu ndenge wana, banzinzi bapota. Il fallait la sauver, citation image ya baartiste congolais na jour ya Rasalongo. Drap ezangaki, il fallait tozalaki na bacroix rouge na motuka na bacroix, toluka drap. Ah yaya, ah Sandra Bumba atenga drap moko na kitoko ya malili wana, drap ya badrap naye kozwa drap na ndako na drap oyo nalandaka. Toke tofiniki moninga na loué taxi. Dieu merci, mama Claudine Kanza atindaki mwa mbongo moko funa etala papa Boshani Bombenga, papa Joski na longo mbona. Tozwi, totie ndeko na biso na ketch ntina na morgue, nafuti 4 jours nano en attendant. Yebi mokusi otuna question moko boye, yebi esanga souci moko, mais jour na kozala te, qui va faire ça? Natuna yo, oui, natuna yo. Yebi ke Nzambe asala miracle ndenge bisa Henri Dina, ndenge bongo bata croix na oyo tozalaki na bango, bafinga mondele na moyibi, escroc, ndenge bafingaka kaka escroc, moyibi kaka eloko toyibaka, toyebaka te. Je crois que ti lelo lobi toki na réunion famille bayaki awa, toluka moyen to ambome nanu banda assemblée bambome te. Nayebisi honorable Edi Yeli, honorable Edi Yeli, osungaka bato, sunga biso. Les jeunes députés Junior Lembalemba, nayebi ke non, c'est écœurant, hein? Nakomona makambo ya boye, nasengi baninga na baartiste oyo baza na mikili, oyo bayembana, oyo babina mbunda ya Ah oui, hein, Ah oui. par ses collègues Ah oui, aussi. Longomba. Awilo, à l'époque, hein, donc Ah, oui, Longomba. aza informé, je crois, aza informé. Faut bayeba. Voilà. Mpe nanga Awilo napesi Bastino. yango te. Oui. Olivier Chimanga, ah Nguma Lokito, Nguma Lokito, vraiment que mwana aide biso, hein, aide biso, bapapa aide biso, biso aide biso, aide biso bapapa, vraiment aide biso, aide biso ekokima, aide biso mobali biso to en direct, hein, mopepe so, oh là là, bacomprendre te kata moke Redi ya misi. Bailo Kanto, namoni ozobenga ye numéro fermé, hein. Nana na moto eza mosusu okende pati to mpe na kapa femme Molokai. Ke bamosengo ayebisaka biso tosala crise ya solidarité. Mama Lusa de la Ile, alati fondation Lusa de la Ile, en tout cas pasi na baartiste congolais. Ezosala pasi vraiment. Pasi, nous ne voulons pas. Et na moment oyo bakosala na ndenge nini? Ah yaya, natindi organisation ezalaka te, natindi association eza te. Natindi ba message yango, moniki Nzambe asungaka mpe mokumba apeka bamoyen ta mosu nga moko mpe yango, bana poto mwa bilokosi, mwa transport, parce que soki nga naza te, bato bomona kaka mbongo bayibaka, mais nayebi te mbongo bayibaka eutaka wapi. Bon, de toute façon tondima kaka, parce que soki tozosambasa, on dirait que tozo kopesa bango mpe motu makasi balobaka. Non, il faut savoir assumer baresponsabilité na ye. Très bien. Toloba directement na disparition ya Fanfa de Molokai. Fanfa de Molokai, vraiment que Après, avant nazwa mwana na ye aza wa. Année passée ozalaki na ye, abelaki na ye, mais abikaki na ye. Mais de toute façon nasalaki spécial Fafa de Molokai, ndenge Amuli Mabasa alingaki ye kutu abenga Amuli Mabasa mobali ya Léonie. Orappeler bakutu qui était Fanfan? Non, Fanfan de Molokai azalaki grand chanteur, l'enfant chéri Papa Wemba, yango abengaki Fafa de Molokai. Po porter kombo wana Molokai, il faut Papa Wemba azala persuadé, azala convaincu, oui. Ye mpe basali nouvelle génération, basala banzembo kitoko na baninga na ye, mais je crois napesa te, yo tika ya wana. Osimba kuna, non non. Pesa, pesa, pesa. Oza mwana. Voilà, tozwi mwana ya Fanfan de Molokai. Bonjour maman. Bonjour. Oza bon, mes sincères condoléances. Nayebi kuna tuna oza bien, nayebi ke oza bien te à l'heure actuelle parce que vous êtes frappé par cette disparition ya papa. Kombo nani? Clarisse. Oza nani epai ya papa? Naza mwana ya grand frère na ye, nabengi papa leki. Ah, obenge papa leki. Alors boyambi liwa ya papa? Ah, liwa ya papa epesi biso nyonso mpasi. Ah bon? Epesi biso nyonso vraiment mpasi. Tozalaki nango na idée te, idée vraiment ezalaki te, mais ekweleli biso. Akufi nani? Akufi, asalaki crise, asalaki crise, asalaki liboso AVC, mais azalaki na ye normal. Après quelque temps toyomona kaka évolution, hein? Esimbaki vraiment te, nde ayosala crise, akufi. Mais ça fait mal. Ça fait vraiment très très mal. Alors parmi ba meilleurs souvenirs, l'heure ozofanda, ozokanisa Fanfa de Molokai na makambo nini? Ah, naokanisa ye vraiment na makambo ebele, parce que alingaki nanu kosangisa, alingaka baproblème te, alingaka kosangisa, kosekisa, abandaki vraiment kosekisa tout le temps. Okay. Est-ce que oza na ba belle, belle chanson, mpona ba belle chanson, parmi ba meilleure vocale, parmi ba meilleure vocaux? Oui. Te, peut-être nzembo okokanga te, baplace nini oyo ezoyela yo, banzembo papa yemba? Bon, banzembo ne vraiment wana nazalaki mwana moke, mais ere Papa Wemba akufaki, ayembela ye Papa Wemba nzembo mo, asalaki vraiment nzembo moko ya kitoko. Voilà, tokoyemba yango. Ah, na oyeba lisusu vraiment nzembo yango te, mais asalaki ye vraiment nzembo moko ya kitoko, ayembelaki ye nzembo ya bien. Lelo papa akufi, Fanfan de Molokai akufi, ozosenga nini maintenant? Okoloba nini, ozosenga nini na gouvernement congolais, na bacollègue na ye ya Molokai, ya Viva la Musica mobimba? Ozosenga nini? Bon, na bacollègue na ye, nazosenga bazala na bolingo, parce que banda akufaki, parce que akufaka le 4, ezalaka jeudi, mais non, tomoni ata collègue moko na matanga te, baoya te, mutu te. Ata mutu moko azoleka? Non, mutu te azoleka vraiment, aya ata avanda ata na matanga etu etu, tomona mutu te. Ah bon? Oui, ata musicien moko azoleka te. Musicien moko ya Viva la Musique azoleka te? Tozomona bango te. Ozwi appel? Te, soki balingaki avant baya, ou bien Papa Wemba fallait azala peut-être. Bozwi déjà appel ya mama Amazon? Mama mpe tozwi appel na ye a te, toyebi te. Na poto boye bazwi appel ya mama, mais a vraiment côté ya famille ya papa, appel moko ekoti ya mama Amazon te. Voilà, merci beaucoup. Je pense que tosi na biso na ye, hein? Oui, awa awa tokolonga, awa tokende pa ya Redi Amisi quand même. Ok, pas Redi, mpona makambo nini? Faut ma femme fait mal Molokai même, il y a, on doit faire quelque chose, parce que selon idée napesi na Kazata danger jour bakunda ndeko na biso, tozala pas des artistes, tosala plaquette moko, même tosomwa batante wana, bamwa musique ya Fafa Molokai ebeti. C'est là tozomona. Reddy pour tout ça pour communiquer officiel, parce que les artistes ne peuvent pas s'organiser. Imiko toyeba te soki okenda wapi. Vraiment que esengi vraiment faut ba réorganiser imiko ye les musiciens congolais. Chez les comédiens, mwa moke, mwa likambo ezali, basanganaka. Me biso bamusicien, ndenge kalisi azolobaka, bana moninga akufa nana ata moko akeki. Senga mpasi ata moto moko taleki awa na niveau ya Kinshasa. Même papa Paul Misele, c'est même chose. Papa Paul Misele kore kobima lobi, ye azalaki musicien African Festa, abeti na Madiata, akufa. Bageno Bombenga banda vi akufa, ata motu moko te apesi mwana Rita Misele. Vraiment babundi, baboma famille bango moko. Mais toremesi mpe Sokoda, contribution na bango en tout cas eza nyoko alongo. Messi déjà gouve baza Sokoda va messi contribution, cette contribution oyo famille azwi eza Sokoda. En tout cas vraiment eza monde à part yango. Vraiment lokamba ngai na ndima na ngai, diaspora bango nde vraiment soki batemi likambo, en tout cas malgré kuna balokotaka mbongo te, bolingo baza nango, souci baza mpona mboka. En tout cas soki il y a un changement, c'est grâce à cette diaspora. Merci, merci beaucoup. Donc je pense que le message est bien passé et surtout na bandeko ya Viva la Musica, ndeko na bino akufi. Bandeko mibale. Basengi bino mbongo kutu te, basengi présence na bino koye otali famille kaka ndenge ezalaka, parce que liwa Apesa dimisanga, apesa contact, c'est ça. Oui, tozonga na ye, tozonga na ye, tozonga na ye. Liwa ezwaka nango nzete te, ezwaka biso bato. Donc voilà, et je pense que eza manière moko aussi ya bino ya kolakisa amour oyo bozalaki nango ensemble. Elobi ta ndeko na nga mwasi, bon, nayi kozela Papa Wemba azala en vie pour que bino boya. Lelo Papa Wemba est parti très tôt. Amour atikaki yango, yango ekomi kose manifester d'une manière, je dirais, bizarre. Donc voilà, et topesa mama apesa numéro, numéro ya contact, hein? Numéro na yo ya contact, non? Contact, ah oui. Te. Contact, mais parce que azwaki numéro moko appareil. Ah d'accord. Bayibaki appareil vraiment. Ah, ok. Vraiment numéro mama Clarisse. Vraiment yango oyo, mama Clarisse, 00 243. 00 243, donc plus 243. Voilà, 90. 90. 67. 67. 47. 47. 49. 49. 7 na suka. 7 na suka. Wana numéro nani? Ya Clarisse, mwana Fafa de Molokai. Na bandango 0243 906 747 497, je crois eza facile. Babenga oyo bato malamu oyo bango basoutenir. Non, parce que bato batone ye mo apesi numéro te. Non, numéro azwi kozwa nsima ya ntongo awa. Esima sika. Ah, nsima. Ayebi numéro te. Ah. Ah là, là on comprend un peu. Alors veto chite na makambo etali ya Koffi Olomide oyo lelo balobi azozwa appui ya bacollègue na ye te. Koffi Olomide tomonaka na machine à voter awa, abelelaki machine à voter, ceci, cela, et abandaki kotelemela régime oyo euti kolongwa kala mingi te. Déjà au début atikala kozwa appui ya bacollègue na ye te. Et lelo Koffi Olomide aujourd'hui azoloba keno aza mieux placé na critère oyo aza nango, na crédibilité oyo aza nango, akoki koassumer responsabilité en tant que directeur des cabinets du chef de l'État. Votre impression par rapport à ça? Bon, Koffi Olomide, ngai nayebaki na 20 mai. Ali alaki fanatique ya tata nanga Lida Bembwa. Nayebaki Koffi Olomide kuna. Même Koffi, ngai na bango bala kala. Ntango mosusu biso nga Koffi te. Non, il faut osala effort ya koyebisa moto défaut na ye, mais malamu faut tondima yango. Neti Koffi Olomide, c'est lui qui paye les factures Maisha Park, transport c'est lui qui donnait. Soki olandi so meme makambo ya babe ya ndonga, tokende te na Angola kozwa babe ya ndonga kokunda, c'est Koffi Olomide. Même nga babenga na présidence, batunanga sans danger, pesa biso motu nini tokotia misa kitili eza aza artiste. Je donné le nom de Koffi Olomide. Koffi Olomide aza na kati ya dictionnaire, azwa 4 quadra coraman. Non, Koffi aza moto monene na mboka oyo, aza un grand, mais alingi base trop. Oh. Eh, Koffi alingi base. Alingi base trop. Koffi crée mpo batanga kombo na ye nde makambo oyo directeur kabila, chef d'État. Mais Koffi n'est pas gentil. Il n'est pas gentil? Il n'est pas C'est-à-dire quoi? Te, na litoi te. Oh. Il n'est pas gentil par rapport à quoi? Aux autres traités Kofi Olomide. Ye moto abeta na mariage ya Ya VK, Mida. ya Ya VK. Ya VK, oui. Ye moto abeta te. Donc c'est la trahison, toloba. Oh, mais eza kitoko te. Te, ozomoma maloba ne, c'est la trahison selon Chaka Congo. Nalobi mama Selon Chaka vraiment Congo, c'est la trahison selon yo. Non, ya gentillesse te. Comment moninga aza na makala? Ah, donc olobaki moninga. Ok, yango te. Ah, ok, ve Chaka Congo alobi que non, c'est une trahison, haute trahison. Mais oyebi ke makambo oyo ye azoluka, oyebi ke Amida alobaki azwaki soki 800 combien? 800 000 ya mariage. Mais sikoyo oyebi ke koma Kofi obimanaka makambo yango. Ebande. Kasi ye moto abeta, azwaka cachet te. Cachet ni azwaka combien ntango abeta na mariage wana? Azwaka combien? Donc liaka bien, hein? Kisosi. Donc liaka bien. Ah, Sandra Bumba. Tozoyeba te. Yo. Façon oyo Chaka Congo azoloba, Sandra. ezobima lokola mwa licho, mwa ceci, cela. Non, Vous licho voulez te, dire quoi nayebi par vérité. là? Kofi alobi bapesa ye nini? Non, posa la poste Poste ya wana. Ya nini wana? Yo moni mabe wapi? Non, Parce que po non. abetaka kaka na place, abetaka kaka na fete ya Mida na Camere, yango moni mabe? Mais makambo eza na parquet, toyebi yango te, na tribunal yebi yango te, hein. Yo na bi, yo moni mabe Posa wapi? 100 jours. Yo moni mabe wapi? Ntango bakotuna badépense basalaki, koma Kofi ebima na kati. Ah bon? Ah oui, abiki on a donné. Non, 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 ve Chaka Congo, soyons sérieux. Olobi ke dossier eza nano na parquet. Lelo ndenge bajuge wana bazokende na dossier Kasi molo molo. bazolanda badossier badépense. Donc nkombo ya Kofi mpe ekozala exclu na kati ya dossier? Ntango moso comprendre nga te, ye abeta na mariage ya VK na Amida. Ça n'a rien à voir na dossier Dépense, badépense, bambongo, badépense esalamaki. Donc nkombo ya Kofi ekozala wana na kati ya dossier ya 100 jours? Kofi azoparticipe na 100 jours? Vekomi kobanga, vekomi kobanga. Oza devant Mike Lokamba, okomi kobanga. Yo mo moto olukaki yango, kosilisa yango lelo. Naluki te, napesa information. Ntango bako bajuge bakotuna, alobaki babomba na bango, bale conseil babomba na bango ke non, parce que ngai nayebi Kofi abetaki na mariage ya VK na Amida. Azwaki eloko te? Bon, wana nayebi te, wana ya makambo ya justice, ngai nayebi makambo ya justice te. Mais ye akolinga poste te ya VK. Eh, wana poste sacré ya VK. Eh, papa, ebi VK mpasi amoni mpo azwa poste wana, je crois que Docteur, basali mabe. Non, eza kitoko te, eza neti oningana, eza bien te. Eza neti- Alors vraiment ke Eza neti nini? Non, ngai nalobi ke eza neti jaloux. Donc yo traité Kofi Olomide aujourd'hui jaloux de VK, pour bi jalousie? Non. Maloba yo te. Jaloux Mpona- te. Oui. Jalousie ezali jaloux te. Mais eloko asali, lobi eza jalousie. Azo jalousie. Mais moto asali jalousie, c'est un jaloux. Nayebi te, me ngai nayebi jalousie oyo asali wana na ntango mosusu azoko envie, parce que oui, mais moi Kofi bayambaki epai ya président Félix Tshisekedi, bayambaki makambo asola, biso mpe toyebi te, biso mpe toyebi makambo asola te. Mais ntango oyebi ke poste oyo na VK aza na esika mpasi, okoloba biloko ya ndenge wana te. Je crois ce sont des postes babenga yango nini, politique, soit aza na MPR, na UDPS, na UNC, na PALU to nini. Mais nde baninga na biso ba nani, ona Paul Balenza, faut bavote bango bado ndombasi bakotaki na parti politique, fa kota parti politique. Donc mais Kofi faut akota parti politique, c'est qu'on peut retenir. Kofi azo jalouser Vital Kamerhe na poste na ye ya Dircab, selon Chaka Mais Congo. non, ntango ye asengi yango, ntango oyebi ke moto okolo place aza na place deux, nakoloba ndenge nini, poste ya Kofi akoki akiya na Union des musiciens congolais, poste ekoki na ye, faut, parce que Kofi est capable, il y a des moyens à réorganiser Union des musiciens congolais oyo etikaka de nom. Je crois c'est dur komona ke ndenge makambo yango asangi ozotambola, vraiment ke eza pasi mingi, parce que moni Mark Lokamba, vraiment ke ya bwaka na pesaka na bwaka, bwaka direct, pesaka nini wana, pesaka godi godi, pesaka godi wana kaka. Voilà, bwaka kaka, bwaka kaka. Ozomona ke godi na ngai ya tala mbongo ya Congo ezotambola kaka na bagodi, kaka na bagodi oyo, kaka mbongo ya mboka. Alors on doit remercier le chef de l'État a initié procès wana, que elingi olakisa que les intouchables seront touchés. Eza kitoko quand même ke État de droit. État de droit, ke tolingi vraiment Congo alobi ndenge pepe kayembaki ke génération future efunguli biso miso. Bafungola miso, bayebi ke soki nasali mabe, eza mabe. Papa Aimé Misitu. Très bien. Alors, s'il faut donner un concert à Koffi Olomide, Conseil na opesa ye, ndenge azoluka poste ya Vital Conseil Kamerhe, na opesa Koffi Olomide: mais Koffi Olomide, je vous aime beaucoup. Oza mayele mingi, tu es très malin, très intelligent. Venez et réorganiser l'Union des musiciens congolais. Nayebi ke kota na okoka yango, mais politique, ah, Kofi, Kofi directeur ya cabinet, eh, mais Congo oyo. Congo sen, Congo ebongi. Ah, yaya. Congo ebongi, tiaka Congo nzala esili. Tiaka Congo nzala esili. Ndenge tokomwangana, toza conflit sur conflit. Conflit sur conflit. Conflit sur conflit. C'est-à-dire Baluba profil ya, on peut dire aujourd'hui que profil ya Kofi eza kitoko te. Kofi ye azali papa buzz, ye papa buzz du crée. Ozomprendre? Non, Kofi, il n'est pas un rassembleur. Ozomprendre? Soki rassembleur, ameka na Union des musiciens congolais, arassembler bamusicien mpona tozongisa Union des musiciens congolais ndenge ezalaki. Merci. Nous sommes arrivés à la fin de cet entretien. Je pense que moto na moto comprendre place nini Tiaka Kongo alobi. Et puis, bah, préoccupation na bino, bah, suggestion, n'hésitez pas de nous écrire à ce numéro qui est affiché au bas de vos écrans et par aussi à canal ya Tiaka Kongo apesa numéro. Et bobenga maman na biso, ba Clarisse. nani? Clarisse, numéro apesi, olingo lela na Clarisse, ba biba lela na bato ba bizolela. Donc ba kufeli contribution na bino et ça biso bien. Et puis non seulement contribution, pour apporter quand même moi, pour présenter ma condoléance. Et ça là vraiment bien la famille a éprouvé. Nous sommes arrivés à la fin, cette fois-ci avec mes deux invités aujourd'hui. Au mot de la fin. Mot de la fin, en tout cas, merci bato bande émission yo que soutien na bino na famille ya Adjosé, soutien na bino na famille ya Fafa de Molokai, soutien na bino na famille ya Paul Mizele. Lobi ya Paul Mizele malobi que tozosala makasi vraiment tochanger image ya ce Congolais, eza kitoko te. Namoni ke pasteur Patie Kuitila, apôtre J Mananga, apôtre J Mananga, mabondeli makasi, apôtre J Mananga, pasteur Gilles Max Masiya. Nayebi ke émission oyo bosoutenir yango, bosoutenir biso. 00243 81 657 0 958, 00243 9 92 30 43 41. Pisuzo ya ensemble, Pisuzo de Lausanne, Mira Kemi na Bove. Nayebi ke esepela émission. En tout cas, papier pour na nofre. En tout cas, à la prochaine fois. À la prochaine fois. Ça est fini pour aujourd'hui avec Tchaka Congo. Nous sommes arrivés cette fois-ci à la fin. Donc je dis merci à toutes ces personnes qui nous ont suivis du début jusqu'à la fin. Il s'appelle Peggy Bokele derrière la caméra et sans oublier à toi Berlive du côté du montage, donc là où tu es, donc je te salue. Et toute la grande équipe technique de l'Africa Elengi TV, nous vous saluons. Et je me permets d'ailleurs de bien vouloir saluer comme ça à le véritable code Mboka Willy Moucheni. Willy Moucheni. Depuis quelque part, papa social, tous en confinement, le roi, tous en confinement. Et sans oublier encore na Gauthier Mascotte, l'ingénieur de banque, l'homme idéal. Là où vous êtes, je vous salue. Et sans oublier, extrêmement bon, nous allons repartir du côté de Londres, pardon, du côté de Jobourg pour penser na ya Boston Gama, Motomoko Malamo. Bon, vraiment, tout ce que nous en tout cas, champion Wadol, champion Wadol, champion Wadol, en tout cas, nayebi ke mikolo oyo, même na remercier mingi nani, moto na biso Kisi Nzora. Ah, ok, Kisi Nzora. Bon anniversaire en tout cas. Que après tokende kuna pa Kisi Nzora. Vraiment que champion Adol, nayebi ke Tiaka Kongo motu yeyo en tout cas, Mission Noka, vraiment BBC Noka en tout cas. Ciao, à la prochaine fois. Sylvie Kabe, maman sociale. Papa Didier, Hassan danger yango. Papa Sylvie, maman Sylvie Kabeya. Didier, Hassan danger, ana biso soutenir en tout cas. À la prochaine numéro. On se dit bye bye et on se retrouve demain ou après-demain. Yo motema ya mama nzala. ye Lokamba ye Mike Lokamba ye Lokamba ye Mike Lokamba ye Lokamba ye Mike Lokamba ye Lokamba ye Mike Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info.